Voilà, Eyendongo, bonsoir, bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officielle. Merci d'être là, merci d'être branché. Merci na batu nyonso, batalaka biso, batu nyonso, balingaka biso. Merci na bino, merci de partager, merci de commenter, merci de liker. Voilà, je vous aime tellement, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Dorcas Bolokoko, Gauloise et Abakouk. Voilà. Totia bajama, bonne année, bonne année, bonne année 2024, bonne année 2024, na ba Gaulois, na ba Abakouk, bonne année, voilà. Merci mingi na batu bazo s'abonner, merci mingi na batu bazo liker, merci mingi na batu bazo commenter. Camarade Kintekwa, camarade Mabe, camarade Ndoki, yeba nani oza osani amitié, yeba nani oyo oza na ye. Ça brille, hein? Likambo sama. Voilà. Chers amis Abakouk, je vous aime d'abord. Tout partager vidéo, tout partager ça massivement. Tout partager et puis tout liker au sala bongo bien. Bandeko na ngai bomoni na tie leki ya yaya, na tie 52 balondo, na tie Bafana Nana Ketchup, na tie Veuve Noire. Voilà. Bon, retourne à beaucoup de questions. Pourquoi na tie Veuve Noire? Pourquoi na tie B52? Pourquoi na tie Nana? Pourquoi na tie leki ya yaya, leki ya papou, yaya Fali? Voilà, ça brille très fort. Tovandi ya biso tozo lala, mais na F victime mambo eza ya kobeba na ndenge ya kosakana te. Décision oyo Nana Ketchup oyo apesaki, décision Nana Ketchup azwaki, je vous dis que eye ndongo eye grave. Leki ya yaya ndenge bato bazolobaka ye atikala jamais koposte Nana, atikala jamais kokanga photo na Nana, abimiseli biso photo aye na Nana. Ndenge bakanga photo, je crois que naotya photo yango wana bomona yango, abimiseli biso photo aye na yaya, lie na belle sœur, parce que abengaki Nana belle sœur, abimisi photo aye na belle sœur. Bandeko bomona, je crois que bomoni photo ya leki ya papu na belle sœur na ye Nana Ketchup Bafana. Voilà. Mama na likambo toyeli nini? Pourquoi Nana a vu décision oyo? Qui a confirmé que leki ya yaya yepe, entre parenthèses, entre guillemets, azalaka madame ya papu? Camarade Kinchekwa, attention na ba camarade, bokeba na ba camarade. Camarade Kinchekwa. Oyo eza conseil tozopesa na bato nyonso. Qui a confirmé na Nana que po Nana yokaka, bafana yokaka na ye bayebisaka ye ke tala ntelo azalaka na boye, abimaka mpe na papu, akosaka papu azalaka ya na ye te, abimaka mpe na papu, abimaka mpe na papu. Nde bomoni ke Nana se méfia na ye avant banda kosolola. Yango moni er bato bolobi ke atikala kokanga photo na Nana te, leki ya papu abimisi photo na ye na Nana pour nous montrer que azalaka pe akanga photo déjà na Nana Ketchup. Or qu'en réalité, année oyo bakanga photo na Nana Ketchup ezalaka année oyo Nana adécouvraka relation te ya papu na leki ya papu. J'espère que vous comprendrez. Nana ayebaka relation na bango te. Et puis lelo Nana ya découvrir relation, nde bomona Nana se méfia na ye. C'est qu'on se méfie, donc Nana boya leki ya yaya. Nayebisaki bino na première vidéo na bitili bomonaka ke tomonaka leki ya yaya akendaka na ndaku ya yaya, ezalaka soki Nana Ketchup aza te. Comme Nana Ketchup aza na voyage na poto, nomona te mosusu leki ya yaya ake na ndako ya yaya. Lokola baza fille ya matalana, akendaka mpe kosala matalana ne pa yaya na ye. Nga nazwaka pasi pourquoi bozala na okoma na mama na likambo. Biso tozwaka bino ba star. Yango toyaka kolobela bino. Yango toyaka totanga bakombo na bino na télévision parce que on vous considère comme des stars. Mais bino moko bato bozoloba ke biso tomona bino ba star. En soi bino moko bomiyebi te ke boza ba star. Bandeko bolanda nga likambo bien s'il vous plaît. Bato ebele oyo biso toyaka kolobela bango na kati ya télévision. Oyo toyaka kotiela bango makelele, bango moko en soi bamiyebi te ke bazalaka bastar. Yango ozomona beaucoup des artistes et comédiens baza kose diminuer na biloko ya mikie, baza kose faire ridiculiser na biloko ya mikie. Koma biso toya na télévision, navandi boye, naotanga nkombo na yo, moi je te considère comme une star, mais en soi yo moko miyebi kwano star te. Yo mpo ozanuna mutu moko boye oyo yo enviaka, okomisa ye yaya na yo, entre taki aza nye kutu yaya na yo ya ni papa moko ni mama moko, soit disant bovanda quartier moko. Seke bato tu oyo bavanda quartier moko na artiste Fally Ipupa, il faut baFally akoma bayaya na bango. Nayebi te se kota na oloba mabe. Seke bato tu oyo bavanda vraiment même avenue na Fally, bolanda video oyo. Bato tu boyebi ke bozalaka même avenue na Fally, oyo bokola na Fally ensemble, seke Fally aza mpe bayaya na bino. Fally aza mpe yaya na bino. Mpo koma mutu moko kaka be, parce que bavanda même avenue, parce que bavanda même quartier na Fally, basakana ensemble, comme Fally est devenu star, akomi kodiembelaka Fally c'est mon frère. Entre temps biso tu toyebi ke Fally aza na leki na ye biologique, Fally aza na mwasi na ye, Fally a ses enfants, mais lokola ye moko amiyebi te ke aza star, likolo ya komiyeba te ke oza star, ozo se faire ridiculiser na misu ya bato. Soki oza na bafanatique 1000, bakodiminuer, parce que bafanatique wana baomonaka te oyo ya star na biso, mais star yango ye moko amiyeba te ke aza star. Est ce que toyoki bien, s'il vous plaît? Star yango ye moko amiyeba te ke aza na ye star. Sikoyo bafanatique wana bakodiminuer to bakomata kaka? On se le dit, s'il vous plaît. Mutu oyo amemelaki leki ya yaya message ke Nana aboyi na mobali na ye, alobi mobali na ye ase méfier na tous les filles oyo amemaki na Europe. Ye yo mwana mobali oyo na nkombo ya B52, ye nde akomemelaki leki ya yaya message. Ayebisi leki ya yaya, alobi ke yaya abele mwasi ya yaya alobi Nana Bafana alobi mobali na ye ase méfier na bino, aboyi fille moko apusana pembeni ya mobali na ye na nkombo ya B52. Qui a confirmé que leki ya yaya abimaka na Papu? Veuve Noire asololaka na mutu moko boye, mutu yango azali camarade ya Nana Ketchup. Bolanda histoire. Sila avanda na ngwende, leki ya yaya abeteli mutu lisolo, abi ah bongo oyo oyebi te ke ti bamemi ye poto parce que babimaka wana. Camarade ya leki ya yaya, bozomona, abeteli camarade ya Nana lisolo mpo Nana eyokaka, mais nanu aconfirma te. Omoni, tolobaka eloko nyonso bakoloba ngo, il faut avoir des preuves. Soki preuve eza te, okoconfirmer yango mpe te. Nana ayokaka na ye baeko, ayokaka na ye makambo ndenge ezalaka, mais nanu Nana aconfirma eloko wana te. Oyo kosala ke camarade ya Nana aza mpe camarade ya Veuve Noire, nde Veuve Noire aye koconfirmer le camarade ya yaya. Bolandanga très bien. Veuve Noire aye koconfirmer le camarade ya yaya ke leki ya camarade ya Nana. Veuve Noire aye koconfirmer le camarade ya Nana ke leki, soi-disant leki ya Papu ya même quartier, abimaka na Papu. Tose comprendre na kote wana. Nde camarade ya Nana na nkombo ya natanga mpe nkombo te na tiki, camarade ya Nana nde aye koconfirmer le Nana, ayokisi Nana voice, alobi, ayebisi Nana, alobi soki otelemi te, mobali no azala salir. Tala, ebandi epa Grâce Temo, sikoyo ya ye mpenza baconfirmer ke eza ya solo. Nde bomoni Nana Ketchup azwi décision ke alingi komona fille moko te azala pembeni ya mobali na ye. Okeke soit ke Fally azali yaya na ngai ya quartier, o Fally azali yaya tata moko mama moko, o tosakana na Fally, tobeta nzango na Fally, Nana alobi je m'en fous de tout ça. Nalobi bien, fille moko te oyo mobali na ngai amemi na poto akopusana pembeni ya artiste musicien Fally Ipupa. Sikoyo bandeko na ngai, tala esika yo moto oza star oye kose faire ridiculiser o parce que omibosanaki ke oza star lokola Fally. Yaya, nga na comprenaka te ere babengaka bino bastar. Est-ce bomiyebaka mpe ke boza bastar? Mpo kozala star eza kaka te ke koyemba to kozala musicien lokola artiste Fally te. Déjà ere oza artiste comédien, bino bokoma banzonzingi, bateka bino na Poto, bana Poto bayebi bino. Lelo théâtre congolais na biso etekamaka partout, ezotalama partout. Ti Sila Bisala azozala nominé mpo na batrophée ne, parce que batalaka ye monde entier. Koma bino bozali bastar? Leki ya yaya, oza star. JB avandisa yo mama na libanga, mais likolo ya komibosana oyo yo ozali, tala résultat ya place. Niveau baye koridiculiser yo, niveau baye kokitisa yo. Eloko peut-être obandaki kosala nkuku ebimi na mpwasa. Soki ya boza na relation na yo moko quelconque ke obimaka na ye, apprendre makambo oyo, okosuka wapi? C'est ce que l'on a les artistes et comédiens, il faut réfléchir avant de faire quelque chose. Koya kopesa mutu ba éloge to kokumisa mutu na télévision ezalaka nango mabe te, mais mitala, miloba ke moi-même je suis valeur. Leke yaya, yo moko mpe okoki kobengisa bato na Poto, okoki komema même bato oyo balobelaka yo na Poto, parce que oza star. Ngai nazokamwa koma boza komikitisa, koma bozomiyeba bavaleur na bino moko te. Boza bastar, mpo na bino ke ezali star aza musicien oyo avoyageaka tout le pays, ye nde vrai star. C'est que toconsidérer Sila comme vrai star. Une vraie star, c'est Sila Bisal. Pourquoi? Parce que Sila aza moto atamboli monde entier. Mangela na minute oyo Sila aza na Dubaï, c'est que Sila, elle est plus que star que vous, mpo Sila akoki koteka jamais bomoto na ye mpo akumisa peut-être Ferre to mpo adore Nana. Comme Nana aza bakuki, Sila yebi ke Nana aza mwasi ya star, abanda kokumisa Nana, ke Nana abanda kopesa Nana baéloge, bagloire. Non, Sila azomitia na place ya kistar. Sikoyo botala place mama na likambo evandi. Bandeko na nga, na minute oyo eza olingire kobebisela mpe 52 mosala, parce que 52 te mosusu l'artiste musicien Fally Ipupa ayebisaki eloko te. 52 atali kaka ke biso bana Bandal na informé, mais tala nkombo ya 52 ndenge ebimi, tala ndenge nkombo ya 52 etambwami. Lelo 52 akokɔta na baminiature ya bato, bato bakoluka bafinga 52 balondo, parce que leki ya yaya akotisi ye na bétise, vu que leki ya yaya na femme veuve azalaki na confiance ya femme veuve, avoué ke abimaka na papu na femme veuve. Femme veuve ake koappuyer yango na camarade ya Nana, ake koavouer ke leki ya yaya abimaka na yaya. Tala niveau. Bandeko na nga, tozokende wapi? Fally, c'est un artiste musicien qui est reconnu partout dans le monde. S'il vous plaît, soki oyo bozosala, peut-être bino booloba ke tozoluka to arranger to tozoluka tosala eloko moko mpona Fally. Non, le contraire, vous cherchez à nuire peut-être carrière ya Fally, parce que Nana yango aza ne s'en-foutiste. Nana n'est pas hypocrite. Agir comme tel, agir normal que alingi lisusu pembeni ya mobali ne te, aboyi bahypocrite, parce que ye aza hypocrite te. Soki Nana mpe acceptaki message oyo leka yaya akomelaki ye, otikala jamais kobenga ye belle sœur, tu n'as jamais posté Nana na page na yo. Aujourd'hui Nana, combien des baanniversaire Nana Ketchup afeta oyo postaki na page te? Mais à chaque année soki Fally asali likambo, ozoposte Fally na page na yo. Pourquoi opostaka Nana te, seulement Fally? Lelo ere omoni makambo eyindi, okie koposte Fally mpo ozonga na actualité. Oui, okozonga na yo na actualité, mais entre temps ose salir yo moko, tu te diminues yo moko, se diminuer. Abakouk, tia j'aime, tia j'aime s'il vous plaît. Ose diminuer yo moko, mpo ere ozolukaki osala makambo ke lokola bato nyonso ke ngai naza ngai yango. Omoni, tellement que vous voulez prouver le monde que vous êtes meilleur, bokosuka boye. Omoni, ere ozolinga olakisa monde que moi je suis danger, ngai naza boye, ngai naza boye, c'est comme ça ke bokosuka. Parce que tu veux prouver, olingi olakisa mokili ke yo oza danger, yo sans film mais bato bayebi yo, sans film okomaka so bafilm te mais bato balobelaka yo, sans film makambo ebele. Olingi olakisa monde ke oza danger. Yango omoni Nzambe aetale yo ke oza danger te. Tala niveau baridiculise yo. Nana arejete message na yo. Nana alingi kokosentir yo te pembeni ya Fally. Bozoluka bonuire carrière artiste. Il faut telema comme mwasi, parce que balobi une femme sage bâtit sa maison. Nana azali une femme sage, yango azobâtir ndako na ye. Aboyi bosali réputation ya mobali na ye, aboyi bobebisa réputation ya mobali na ye, parce que voyage na yo kaka oyo mobali na tie, tala ndenge Fally afingami. Abi non, c'est trop. Elle s'est décidé ya mutu as'approche na mobali na ye te, tellement ke boza bafille ya matalana, boza bafille oyo bozwaka te, boza bafille ya lokolo kilo. Koma film, olingi kokoma film te, soit disant 1 million d'abonnés, naza star. Baabonnés ya robot bozobooste, boya kokosa bato ke naza star. Bino bosakanaka. Star amiyebaka ke naza star. Star oyo amiyebaka te ke aza star, aza star te, aneka lokwa ya biso. Vrai star amiyebaka, amiyeba mpenza. Nga mana ofanda benga Dorcas bekote mwa bafingi nga, na star koleka bino, mpo ti bovandi bofinga seke naleki bino mosika. Ti bovandi ke boye boolobela nkombo nanga mpo naleki bino. Sikoyo yo ozoloba, toolobela biso sikoyo toya biso bastar te, basimple personne, basimple bato. Toyo olobela nkombo na, mais yo moko ozomiyeba valeur na yo te, valeur peut-être ya artiste oyo oza pembeni na ye te, oyo ozobenga ye peut-être yaya. Bagâchaka réputation ya yaya te. Awa Grâce ye koavouer biso ke Bellevie ayibaka bakabelo na. Est ce biso te? Grâce moto avouye, alobi bakabelo na ye, Bellevie azwaka yango ya niongo, apesaka mbongo te. Mais biso toyebi ke Bellevie aza millionnaire, toyebi ke Bellevie a de l'argent, toyebi ke Bellevie azali nzambe wa comédien. Tala neti boye, Mama Olive apesi bacomédien biloko te. Mama Olive wa comédien Bellevie, Bellevie aremettre bacomédien biloko, parce que Bellevie azali remplaçant ya Mama Olive bacomédien. Nayebi ke na bandako boseki. Bellevie azali remplaçant ya Mama Olive bacomédien. Tala, Mama Olive aliesi baartiste comédien te cette année, mais Bellevie asali geste ya koliesa baartiste comédien. Parce que Bellevie ofutaka baniongo ya Grâce te. Ndeni Bellevie koma ofuta niongo ko yaya, ozowelaka koliesaka bato baniongo kuna. Grâce ozofuta te. Grâce boza baniongo ne ya makambo ebele, ya periki, ya nini oyo, ya banini oyo kuna, abofutaka ye te. En tout cas Bellevie koma afuta Grâce ya baniongo na ye, nzongo ya baperike. Ah, likambo oyo Nzambe. Bonne année à tout le monde, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. 52 balonda akoti miniature mpo na leki ya yaya ta niveau. Veuve Noire akoti encore miniature mpo na leki ya yaya. Veuve Noire nde moto atrahir leki ya yaya. Veuve Noire nde moto atekeli camarade ya Nana dossier ke leka yaya ebimaka mpenza na yaya confirme. Siko bino nyonso bolingaka artiste moko mpo ani bozalaka na mibali te, boza betula. Bino nyonso bodiembelaka Fally. Ha. Laissez Fally tranquille, pardon. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne et partagez et likez. Moi, je vous aime, hein, je vous adore, les Abakouk, le Gaulois. Minga olobeza te. Omoni 2024, oh, Nzambe, Dieu va étaler tout le monde. Oh, ya lingaka mabe ya Sila. Nzambe ko étaler mutu nyonso. Bomoni mutu tu alingaka kweyisa Sila. Oh, tu alingaka se faire danger. Mais aza na vie ya mati vie, aza nini eloko te, pauvre fille. Nzambe akoétaler bino nyonso cette année de 2024. Dieu va vous étaler. Bokomona. Bokoyeba. Nzambe akoétaler bino, Nzambe akobimisa bavérité na bino. Dieu va vous montrer ke moto bino bolakisa bato ke aza mabe, ye aza mabe te. Bino nde boza bapire mabe, bino nde boza bandoki, bato bayaka kodétruire bato nye bino. Nzambe akoétaler bino na 2024. Omoni bokoma obima, soit disant okumisela biso ya na télévision ya na ngai. Soki Raibaka azalaki ya no, soki alingaki yo, akokaki te napesako visa lekiso na misi na miso bato. Akokaki te apesa yo visa, aetale yo, abengo moto ya maboke, seke alingi yo te. Mpo motu alingi yo, motu aza na respect na yo, abiki oza mpe star lokola ye, akolinga dimine yo liboso ya bato te. Wana ezali kodimine yo, adiminaki yo devant bato lokola ozali envieuse.